Salut la famille, c'est toujours Gilmas, ange de lumière, Ayeli Bino, analyse à Sika. Je pense que Boleki si ba Noël Kitoko, Bozoyo ka déjà ba événement de partout dans le monde, Ezala na Fikine, El Tiazo Beta, na Abidja, Fale Azako Tika Mnini, Blagite, Chetemba Tomoni, Toyoki Pe Fabregas, donc Lelope Toyoko Yoka, album à Sika ya Inos Beat. Tigre, on a bien toujours bébé tation. On a comme on a bâti ça, bébé tation. Herbalo baka, le savoir ne m'a pas yango. Si tu connais, tu connais. Ce qui est bité, ndima ko yekola. Yekola moussala. Inosbi, en tout cas, a sali album oyo na dimasio moko ya likolo. Herbalo baka, le savoir ne m'a pas yango oyo. Boyoki mungongo timbre ya Inos B lelo ablakisi atie penda timbre na ye na musique ya Congo caché na ye et komi confirmé na musique ya Congo boyoki faswa koyemba na ye boyoki instrumentalisation orchestration na ye ti après 18 heures d'état toti koyoka toti ko landa pe vidéo ya clip Mortel 6 lelo ne ko comprendre que zana bato basala ka musique pona ko sala. Toyo kaka ebele baza ko bimisa ba album mutolobi album eboye combo boye mais signification makamboza na kati album na titre album eza différent lelo tozongi suna makambu ya kala ba seria ba wera son na ba fer de ta ko fiolo mide ba kibusa pimpa er baza ko loba album eza ko bima titre na ngo boye bokoyoka pe nzembo eza ko ya na titre ya ndengo wana Mortel 6 introduction, on dirait Inos B a promis Moïse a eko sauvé musique ya Congo. Et là, telinae, on dirait Moïse kaka oyaz a eko libéré batu na maboko ya farao. Inos B, idéologie, créativité. Ce n'est pas possible, Inos B. Oza danger. Nazo kumba na neige, so bo moni ke na sali moua, tout le fond na sala pe, attention. Na balabala puisque ça glisse quoi. Lelo nazana esengo makasi. Na ngaki na tia moi musique na moi partie à musique mais iza nyoso verrouillé moyen muto tia ta partie moko ezate puisque nyoso iza iza copyright ngana télécharger mais ata so o télécharger iza pona ko tia sur na ba réseaux sociaux te iza ka ngai privé na nini. Na téléphone moyenne tie la batoawa ezate même mutu nyoso oya kozwa chance ya koyoka banzembu lokola Naomi Campbell adieu je sais pas de dieu ya bébé de bébé Buchu chanson nga préféré na minicho nanu eza Buchu na linga ka rythme ya boye Buchu na générique au surtout conception ya générique oyo esa linga chair de poule. Album mobimbeza na banzembo ya bien banzembo bien tapé bien travaillé ezo senga nango pe mutu azwa soki iner de tete ya koyoka album ozana 3 minutes oyoki nzembo après 3 mususu ozoyoka dimension ya nzembo mususu Inos B arrangement na ye en tout cas c'est du talent quand on parle de Inos B lelo on parle du talent na age na ye na force au hasard na azako bimisa na musique ya Congo en tout cas c'est pas possible il faut être confiant l'homme idée pour au sala makambo ya boy en tout cas Inos B qui a épaté le monde Inos B a kamusi monde donc bonne année oyo batu bako sepela ya trop batu bako sepela c'est une fois dans l'histoire na yoka na mona pe mudia aja Inos B asala makambo ndire mukolo azo sala makambo ndire mutu oyo doke se Koffi Olomide ndaza na kati na ye azo sala makambo ndire Mike Jackson ndaza na kati na ye mwana mukeme makambo minene atuba ya
Ah, na yoki nzembu oyo ayembeli Naomi Campbell azo rapper na marque na ye boyoki faso inospi amemeli biso mapambu na marque nyoso ba nzembu ya mikolo kukuta nzembu ya ba age na ye kukuta nzembu ya kalite nyoso kukuta sana ba rumba oyo a revise pe rumba na marque na ye na style na ye ya Afro Congo en tout cas inospi tia conquis le monde tia conquis le monde congolais na ba trophée oyezoya côté surtout eloko na kolobela mingi olia ba trophée wana miena zonga na côté ya téléchargement biso ba congolais toza na tendance ya ko critiquer kaka toza ba toto linga ko pesa ba donner to koma ba donner di leçon toza ba to oyo donc pona biso biso nde ba professeur ba musicien wana baza ba élève to ko pesa bango ba correction to ko laxa bango ndenge falaki ba sala olia ko zoata attaquer congolais ko kende ko supporter congolais moninga na biso to ko tika la kaka bo pona ko critiquer eloko na ko senga na bino bo zoata ya okende ko yoka ino subi na ba Spotify bo kende ko yoka ko zo bo kende ko télécharger ba nzembu oyo na iTunes soit Spotify o yaza abonné na Spotify o télécharger na Spotify o streamer ango na Spotify tolingi pe to zongisela inosbi retour moko positif soki to sepeli na album na ye a dépassé bambongo ebele alors il faut biso pe to zongisela ye ascenseur wana ya koloba merci inosbi na musala oyo osali c'est le Congo qui gagne totika motema ki jalousie totika motema ya biloba loba totika motema ya ba kozala aigri essayo ya ko soutenir ba mi artistes et musiciens essayo ya ko promouvoir culture na biso likolo essayo ko promouvoir ba vrai talent oyo toza ko mona na mboka na biso na musique na biso congolaise inosbi tu n'es plus ya ko présenter oza mutu ba ki ko présenter yo lisusu te tu as fait la bonne musique tu as fait une belle orchestration la danse c'était à la hauteur vraiment de Inosbi clip image HB en tout cas on ne peut même pas discuter sur ça n'habite ce to lobela isusunini à part ba succès ba plein de succès plein de succès plein de succès à Inosbi n'habite ce to lobani ce to jetele Inosbi ba fleur était bota la bino moko sika ba oyo ba koyaka ko konini ko finga fa inosbi bato ba koyaka ko critiquer je pense que boko sala na ba esprit ya ko critiquer pena ya makasi puisque awa eloko ko critiquer penza ezati bato ba koloba kaka pechoza la kabwe mena ndenge ya logique mwana boza ko benga petit azala ka bongo te aza un grand bosser aza na tala aza mutu ba créativité bota la esika nini amemele miziki na biso faso alati na clip na ye on dirait Moïse on dirait Abraham confusion totale mais c'est Inosbi muto toza komona lokola Moïse na kati na désert eza nango bébé tation muto toza komona lati ba nzambala wana eza nango mutu te eza tigre miziki na biso ya Congo to supporter to asto au sommeil boyoka banzembu nano ava ko jije ngana yoki banzembu ango soki 14 ou 15 mais euti ko bimalo lelo kutu ba mininga na zwaki ango ba 3h du matin na biso akotoyo je vous dis que inosbi na ibite sona lobanini naza ko continuer ko savourer nzembu naza ko continuer ko savourer album oyo mais nazo ela bino analyse ya kitoko da peut-être 2 jours pona ko pesa bino sika poe de vie nanga vis-à-vis na ban album yango en général mais pour le moment impression nanga ya liboso eza kitoko impression nanga ya liboso vraiment eza kitoko makasi na sepeli na album oyo pona ngai na impression ya liboso na ko pesa Inosbi 9.5 sur 10 na ko pesa Inosbi 9.5 sur 10 pona impression nanga ya liboso soki e continue kaka boye parce que musique est belle belle inospie za la canette 20 mingi ezokola mingi ezokoma kito chance na pesa e 10 sur 10 kala mingi te koyana ngo puisque c'était vraiment mutu ba perfectionniste aza perfectionniste aza mutu oyo
ayaka na makambu ya sika ya sika ya sika makambu ko lobela na niveau na makambu ya inosmi ezanga kati lelo bo na na chie na chie na chie pe na musapinanga maboko nanga kuta kupe ba journaliste ebele ba kolobela ni album oyo kitoko baz kozala ba oyo ba lobela ba kolobela fe inosmi mabe kozala ba ba batia fali pupa ni ba kolobela e mabe na da bango kaka na na buduga na bako jamais bako bako féliciter ye jamais bako lobela ye jamais bako sala l'émission pona ko décortiquer album na ye mais ba ba reste wana je ne passe pas que ba ozala na lilo ba penza ko ya ko bebe ya ko ya ko nini ko lobela ngo na ndenge ya mabe en tout cas on est là pona ko protéger ba œuvre tozana pona ko protéger ba star na biso tozana pona ko lobela bango toza wapona ko propulser bango toza awapona ko sala marketing na bango toza wapona ko sala pe banini ba promotion ba musique na bango ezanga mtu na bino toujours gin na singa na lobaka na zoye la bino analyse ya kitoko kala mingi te bona kaka lelo alors à suivre toujours dans les bons bye.